Bon, on a autant la situation depuis le bi. Par exemple, le bi balé déjà en 2019. À l'époque, on a Bourmès Kadima. Et là, Maman Moko a trafiqué des documents pour avoir le pan commune, il y a Kalam, au Bissoma Sotoebi. Depuis 1957-1958, la commune est totalement brouillée. L'autorité coloniale à l'époque, la Mindele, la commune à Kalamou, la commune à Kinshasa, maison communale, la commune à Ngiringiri, la commune à Bandalungu. Au monde architecture, il y a la commune à Nyoso et Zali Nengemoko. Il y a une expérience au Babanaï Nango. Il fallait continuer dans Nango. Et il y a un modèle où il y a un séparer Nango. Alors, Motomoko Aya, alors Bakeye, Batanaya, Soumara, Kobino, ils allaient sonner Mamaming. Alors, Bisso l'État, Toro, Lingelo, Momote, Toroba, non, voilà, tout dans l'état de droit. Et puis, droit à l'État, ils allaient bafouer dans le niveau de la Romana. Donc, il y a un atelier Awa, l'État. Azonga n'a pas droit d'ailleurs, donc mon côté, Ozala, moto armée, Ozala, moto à police, Ozala, moto à justice, mon côté, Azana droit,
yakoya awa pe azwa lupango ya l'État. Alors bato ya ndenge wana toza ko traduire bango na justice po tozali na eloko tobengi état de droit oyo tata mokonzi ya mboka na biso Félix Antoine Tshisekedi aza kosenga état de droit. Alors moto aya o papa na ya somaka lupango oyo ya l'État, lupango pe commune, c'est-à-dire que lobby moto musu pe robi na funa bon voilà stade Tata Raphaël na somaka yango tango zaka stade du 20 mai palais du peuple na somaka yango tango zaka Paradjouma stade de martyrs banako pesa ba carte ya SD arolo basombaki yango asombaki pe boulevard Lumumba asombaki pe boulevard de 30 juin. Donc tokoki ko désacraliser l'État na niveau oyo tozomona lelo te. Donc tokoki kondima yango te, ngai nakoki kondima yango te. Tata mokonzi na likolo na biso nyonso na Kongo awa aza na kanda na nkambo oyo esengeli bato basali boye to traduire bango na justice. Bourgmestre yo kobanga eloko moko te, moto akosimba 1 cm ya mabele ya commune ya Kalamu azali te, abotami mpe nanu te, akotikala mpe kobotama te. Ekofi mpona moyibi bana kini bomela mai botika masanga peuple nino amelaka mai te. Je suis dépassé. Et après atoleka bana kini bomela mai botika masanga tala mususu peuple nino amelaka mai te. Chae ya biscoto. et après Et voilà. Oh tata Nzambe. Voilà. Je savais. la question c'est est-ce qu'on peut développer un pays avec des soulards? Pas du tout. Eh bien, il a raison de s'étonner. Est-ce que c'est mauvais de prendre l'alcool? C'est mauvais ça. Ah bon? Yo le bini. Un chrétien, je répète encore, un chrétien doit boire l'alcool. Pédamot, Tito a raison. Un chrétien doit boire l'alcool. Ne buvez pas l'alcool. Pourquoi? Bon, entre Gédéon et la dame, qui dit mieux? Qui dit plus? Qui dit mieux? Eh plutôt qui dit mieux? Qui dit mieux? Qui dit mieux? Lubaka na lingala. Revenons à Numbuku. La question c'est Entre Gédéon et la dame, qui a raison? Point d'interrogation. Est-ce que c'est un péché? Point d'interrogation. Ne buvez pas l'alcool. fuyez la maison de l'alcool. Mais Jésus prenait. C'est ça qui nous soulage dans ce pays. Avec tous les problèmes qu'on a au quotidien là, si tu ne bois pas, tu vas faire comment? Il y a plusieurs boissons. Tu peux boire de l'eau, tu peux boire le Vita, l'eau, le Fanta. Vraiment? Il y a toutes sortes de boissons. Si tu n'arrives pas à boire tout ça, bois la bouillie. Hein? Quoi? Quoi? Bois la bouillie. Jamais. Mais attendez, faut pas dire jamais comme ça. Elle peut avoir raison. Bah oui, elle peut avoir raison. Mais y a-t-il au moins un verset biblique qui nous autorise de prendre l'alcool? Luc chapitre 5 le verset 51 31 plutôt. C'est pas Makoso chapitre 1 verset 31. On dit Luc. Juste un instant, attendez, je vais chercher ma Bible. Excusez-moi. Lisez Bible. Je vais commencer au verset 30. D'accord. Alors le pharisien et le scribe se mirent à critiquer ses disciples et à leur dire: pourquoi mangez-vous et buvez-vous? Donc Jésus boit. Ouais, mon vin. Makoso, Mathieu, Makoso, mon vin est là-haut. Makoso, Mon vin. Makoso. Je n'ai pas encore fini de lire. Mon vin est là. Mes frères, le doux vin, le bon vin. Vive le bon vin! Conclusion, Donc, en conclusion, on peut boire, mais pas trop. Et on peut savoir pourquoi? suivez une image, on se retrouve après. C'est quoi ça? C'est dégueulasse. Epesinga lokola posa ya kosanza. On va changer de ça.
Pardon mon frère. Maître Kenzo. Kuluna va profiter la publication examen d'état à Funa. Tozali la commune ya Bumbu sur 24 novembre. Pour na basala désordre. Baluka nenga nini. Bakoki koyiba. Kobotola. Pe kosala mabe nenga na ndenge. Botala bino moko. Ndenga ni désordre zali kosalema. Kuluna ezali kobunda ma live s'il vous plaît. Kokamwa ba moto ye na ba policier ba monike kuluna leki makasi tala ndenge bazali kokima po bazali kobanga ba kuluna ba s'en charger na bango. Quelques heures après colonel Bourou ye kokita commandant ya la police ya commune ya Bumbu kaka ne bazali komona ba kitina belema na ye pona koluka ko calmer situation zoka te ba kuluna. Et si déjà la benne na bango tere kimia kasi bana mibali mibalongo zali komona la police atie bango maboko ba atie maputa na mutu lokola watu ko examen l'état zoka te luvunu bazali batu mabe benemi ya kimia bakuluna yango la police atie bango maboko mama kuluna bunem pendant combien de heures 4 heures. Siko bino bozali ko sala nini église catholique comme bozali komona wallahi bila ita na jire 1 na kombo nzambe so balaki sango ta papa linga silika makasi tozali na 21e siècle s'il vous plaît awa tozali bongo na commune en Sele na village babengaka Laou église bozomona bebota no libanda donc textuellement na sera bakanza mais pourtant tozali na 21e siècle tokota raté tokoti libanda déjà formé zo yeba na te mandala la don yo mo peno yebi série ya ba alléluia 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 donc tangu tokoti na kati ngaye baba akutu no bazali komona se mwangana donc bazoki te na pour ki batie bazoki te na pour ki mususu batie awa soko ko fona système ataroche moko mupandi sora balobi bobot soko lingo zongisa bonde ko il faut beta sous position mususu po soko le bo poser pena deux systèmes sika moko ndimela ke 10 minutes se ko kyoka pena mama na monte dire pena ba check na réchaud mais ali kolo babo fandi tala libaya bozomona nde teleme de jouer le quoi la colonne bazupe ba pour ki ba poser mupandi po mupepa mbula soko makasi awa ninyi sarango ebongo shero sangwa tela kayenga ye textuellement na tabouret au parle bando teke la pétrole na coin coudan on a kisi que ba fidèle catholique vous allez pas na droit à contribuer pour la construction de l'église catholique awa na commune en Sele na village là-haut bongo kota mabele serait pena fola ta kacha bien na ba chaussette na quatre chaussettes ezate o te pena sachet vivre kanyo makasi poko risque pena yo na église bien ozu na peli pamboli mozongi ndako bolingo la lebo mukusa o kwanza boy liandi aussi mal ko la droite boy liandi pona nini église ezali na zelo to beleli ba fidèle église catholique ya mokili mobimba tango ba moni boy bayoka pasi basala mon geste pour la construction ya église o quel boule lo bakité to lobi ezali na ba réalité na yango kokamwa bino moko boyoka eloko oyo mwana mobali oyo bozali komona boye babengaka ye John potuna ngai nini abapaki ye na ekulusu ndenge boyebi Yesu Kristu akufela batu mpona masumu ya batu me ye sikoyo akufeli makambo nini boyoka ntango oyo